Seigneur, parce que yo pesi ma kanisi et pas ya mona na yo chico pour la fondation. Fondation Papa Chico, Fondation Papa Chico, adieu. Mote bande koumesa kolanda biso na micro na biso ya Chico Production, na chaîne na biso ya YouTube ya Chico Production. C'est votre servante Chika. Na kati émission na biso ya Sauvons nos familles. Na Sauvons nos familles ndeto mesana ko tambola pour la ko visiter ma bota to e balolenge ni balexaka. Journée na bango ndenge nini ba vivaka na kati ya mboka Congo Kinshasa. Ndeto e ko kutana mama moko mama vive. Bino moko bo découvrir. Si le lengue n'est pas la carte en boucle à Bissau Congo, let's go. Merci Seigneur, parce que yo pesi ma canici et pas. Bandeko Balandi, na lobaki atoza na micro ya Chico Production, na chaîne na biso ya YouTube ya Chico Production, na émission na biso ya Sauvons nos familles, tu ekokuta na mama vive moko, tozo sola na ye. Mbote mama. Eh mbote papa mama. Nga kombola nga mama Chika yo kombona mama basala mama basala to ekokuta yo awa ah toza wapi na Lufuna na Bibwa baba la Lufuna toza na Bibwa. Ok bandeko balandi ah toza na venu Lufuna na Bibwa mama toyebi ke oza deja mama veuve papa kufa kala a kufa banda 2012 a kufa nani abelaka fièvre jaune abela fièvre jaune et ça la 4 mois a eu kufa papa abelaka fièvre jaune et ça la 4 mois a eu kufa mama papa za ki sala ba papa bana o sala na lita abanda ko mema kamia kunde bembe abanda ko kunda bibembe. Si on accompagne en haut avant de couper, on va mettre tout pour eux. Quand on a bibi bébé, le ministère affaires sociales, les papa couper va penser à ta naïveté. Après ça, le côté de la kunda va écarter. La kunda va miser sur monter en bon on va kundiye ici. Atika on a bana. Oui. Atika on a bana. Oui. Mi bali misato basi 5. Bana oui. On est sous un abon A. T. Nazarana misato ao 4 ao. Ba mususu wala bazali banda. Ok mama emisyon sovo na famille yo kosola na yo lolenge to mesana ko tambola pona kosola na mabota ko eba lolenge nini bolekisaka vina bino mikona mikolo mama siko yo ndenge papa kufa atika yo na bana 8 osala nini siko na sala eloko te mbonga kosunga penza libote ezate na teka kaka mwa mapa na kwen. Mon a deux jours, trois jours, na koi na ngai. Na zongeli isusu, ba pesinga na bani kote ka suma. Ok, ben de kubalandi ya Chico Production, mama lobi ya te kaka mwa mapa. Parce que papa tanga kufa ki ya bande ko sala, mais entreprise papa bande ko sala, les gens en charge te. Ndi ya kuma kote kane mwa mapa na eme. Tel mapa bénéfice eza mkie, er mokwa teki, er mokwa koi, er mokwa zongeli. Bo bande kwa papa siko. Bande kwa papa, basunga ngaite ezala na kweli likambo bakoma pembeni na ngaite. Ok c'est comme mama beti la biso na lisolo ya commerce na otoyeba mapa ngozo akaya combien ofara ndenge nini o beneficiara ndenge nini pour te sunga na libota mapeza tozwa le msusu mapa 5000 banda le premier ti le 30 soka chetondi bafuti yo kamwa mutambongo wanozo kocha na kati za pinda benefisi lelozo wa benefisi hata ya 5000 dimite ka 5000 ngana zo bakomeli mbongo ya sale na yo na kati le muso zima pa 5000 bakomi 1000 fois siko mama yo zo kama pa ya kambia na zo ama pa 5000. Ah ok mama zo kama pa 5000 fois on va passer exemple oh na dollar eza na 2.5 dollars. Ce qui a vu en gros, n'a pembe ni moins d'un dollar, 1000 francs. Et en gros, il y a un bénéfice de la boulangerie, il y a un bon bénéfice à la fin du mois. La fin du mois, il y a combien? Il y a 20 000 ou bien 15 000. Si vous avez un petit peu de temps,
bana bazo tanga te bakata kata simbonga ufuti la bakata niva ezate siko pona kulia na mwa 15,000 wana 15,000 francs au mama bimaka na ngo soit 20,000 francs ezaka ekivala ya 10 dollars oya bimaka na ngo na fin du mois siko sala randenge nini pona kulia ko vivre na bino to somba kamwa masango kamwa fufu to chena ndako muto azama mawana biso akabeli kamwa demi bosani ni bolambi matembele mukola so pe ezali bobuki kamwa pondu bosani ni bolambi ah weza lupangu na lupangu nanga papa tika ama atika anga ao ok mais olobi papa bande ko sala tika ah mais pourquoi ton ate papa tonga kite papa mona kilo kwa bazo futa yembongo te azambonga salete mwa tonga ndaku izata tika kabiso ka bongo na musala ngo papa bando futa na bango ete eh baba ndaku futa ite abanda usala kabo le mususu abimi ba bake ko bimise bembe na mama yemo kamwa 100 fois na ba kole bembe ba pesa ye yango to biki la ngo na ndaku me poazo a salere azwa kina salete ce que lo ni salere ki azwa salerte na ibi langa kya makamba misala na bango mikonja libosana sope baba na ko lia mbongo na ye na ibiti ah ok bande ko balandi bino mo boyo ki papa zaki fonctionnaire parce que mama lobi musala papa bande ko sala zaki a l'état mais papa bande zo mbongo te ba réalité le kanambo kana biso papa bande ko zo mbongo te bien sûr atikeli bango lo pango mais atongi te pour abande zo mbongo te abande ko vivre kaka na o amukie o bande ko permettre ki ba zo te ya ko lia. Et puis tu n'es papa koufa entreprise et pensant à repéter la ressource maman veuve au papa tika qui n'a pas na 8 depuis 2012. Bien mon bon monin d'accord maman zo vanda na bana. Bah tika là est au côté alors depuis famille à papa bah qui prend na bangote bah l'anda kaya peut même pas na bah problème donc bah sundola na bangouille na bana 8. Ateka kamwa mapa mapa mwa ateka kazwara soki ya 5,000 francs bande ko balance 5,000 francs les 2.5 dollars. Ndi yango mama zwaka mwa na fin du mois akoko se retrouver na 10 dollars parce que mapa eza lokolo ozo zwa mapa opesa mbongo bango bazo bombela yo mwa ba bénéfice wana nde yango kozwa na fin du mois zwaka mwa 10 dollars permeta bati ata mwa masango na fufu na ndaku kwa vivre na bana pasteur akila sta lolenge ni bat bazo souffrir mwa si vive o mobali ya bande ko sala mais entreprise indimi kotika ye kaka boye na bana 8 papa zenga ko makoki ya kotonga eh mboka na biso mama ye bisa biso siko na mbongo no ya mapa pour tout se retrouver et c'est nga foko mo za combien le musina okozo wa mapa ta ya 20,000 na kamwa eloko musina che pembeni na lote ka masango bien makala pe na che na zote ko andi na bano vivre bwe. Le lengo lobi ke so komi ozo ta mapa 20,000 ou eze ekivala ya 10 dollars ou bak si atana mwelo kom sou pemben nde koko sunga yo vivre bien. Mwambo mwana nyo ste kokyo koute ba kombi apwe to stabilize commerce na. Ah mbo mwana ata ba 300 mi bo pe singa na bandi kote. Ok mama lobi onyonso tu ba komona na ngo na lolenge na se ba kopesa ye pour que a renforcer commerce na ye a banda na ye ko teka mama siko pona bano bakata classe basala kasusu ba tanga kasusu te bolimbisi siko ba koma osala ni basala te ba vanda na bango kabwe bazami bale ya mibale misale zate ba vanda kabwe bakata classe on na ba classe ni o bon bakata ou à 4 na 4e ou à 4 na 5e. Ok, mais bayana bon bazwa kama ngulu ya kosilisa. Eh bayana iba basisa kana bango. Siko bon basalani. Bateka akaka. Ok, bande ko balandi bino mo boyo ki ndenge mama expliquer le lenge ni foye na ezo lekila depuis papa kufa a tuzana bibwa. Na lufuna depuis papa kufa papa zaki ko sala na compagnie o ya ba transport ya ba mimaka zaki chauffeur abane ko mimaka na bibi compagnie ezwa kaka en charge enterrement mais esokipa na ona veuveté ni na orphelin
même famille à papa peut s'occuper na bango na ngote ne maman bunda na kabunda na kana bana bana kutuba kata classe na kuteka ka mwa mapa pour que sunga bango ba vivre donc ils a commerce moko ezé mukie heureusement papa tika ki na lopango mais atongi pété mino mbumuni nda ku maman zo vanda na bana 8 papa zanga makokia kotonga bande ko sala mes salaire bande ko bi madame te ba réalité amboka la biso Congo mtazo bi ma chaque jour azo sala avec beaucoup de risques mes salaires exacté donc exact participer mawa mama ilobana suke zani na ba bona da biso na micro chiko production ilobana nga suka kaka bo sunga ngai na zo akamwelo ka koteka pona sunga pe libota. Ok, maman Leli a lobi ke azana posa lisungi pote asunga pe bana o papa atike nae. Maman abiso na kati ya chiko production emission sa souvent nos familles tokota tina bandako eh. Tokota tina bandako tokota totala ndako ya maman lolingi niza na kati bino mobo mona peut-être pe mutamte maman wa lokola maman Luzolo kimona voko lokola maman Viviane. Moi si ya papa trison depuis Allemagne wa mesana kosunga akoko sunga pe mama ata na kobongisela ye ndaku poza mama veve wana pe tomoni ye moko le président chiko production a mesana kosunga ba mama veve mosungi monene ya ba mama veve tokota na kasi tomona pe ndaku a mama lolenge nini ndaku a mama ezana kati na bana 8 papa tikali kotonga te faute na ye te me musala papa bande ko sala abande ko sala la leta me atikali kozwa salaire te abande ko veka na bambongwa mikie mikie ndenga bande ko sala na komemaka bibembe parce que zaki chauffeur ya corbière ne yango bande ko sala ke bazwa rate ya kolia na mo ko sunga ba besoin familial bana ko tanga me potonga papa ko ka kite entreprise pe tellement papa zaki ne pe na salaire te bazwa ki ka charge enterrement me ya mama veve bazon la bango charge te bande kwa papa pe basunga la bango mama te mama ya question moko elinga yo papa balaki yo mais pourquoi bande kone bakoko sundulo bozaki ki na problème cela il na problème te papa balelanga siko na ndenge ya Equateur ye azam tabandundu talaka ka batabandundu boyokani ezate siko evande ndete na bande ko vanda ndo moyi ezate tango bamba moni de kuna banga kufi bakimi na bango bakoma ko ya ko tianga panjeli ko basa nini bateka lupango ngabi lupango lokwe tangi mapona bana moye bateka lupango isate yange bende la biso makambu akati ya lupango o to sonanga na bango te. Ok, za ba realite o ba mama veve bazo vivre na kati ya ba famille ce qui papa kufi papa balanga on Equateur kuna ya balanga ni Equateur na za mute Equateur siko ya sana bandu ni Equateur kuna kenda ko salani akenda mission abanda ko sana compagnie moko boyo akenda ka kosomba café tanga sisi musala café ajinga ikuna toyoko matangana ye awa toyoko bota bana be to bota ka bana 10 mi bale ba kufi totika siko na 8. Ok, bande ko balandi, question est sungi biso to comprendre ba réalité au maman, le quoi papa bala ki eza na Equateur, ba on baza na bandundu de belle famille na rejetaye. Eza ki to kote, to pesi conseil na kata, mission na biso souvent nos familles. To tika ko néglige ba veuve à cause ya tribu, biso nyos toza ba Congolais. Eza la maman za na Equateur, eza yo za na bandundu, biso nyos toza ba Congolais. Ko tika ba na witi boy. Yo tata mwasi, yo papa kulutu, yo papa leki, yo koko, otiki ba koko na yo. Ba soufri, mwasi yo papa balaki, nde kona bino balaki, a soufri, a cause po boza ekolo mon kote. To boy tribalisme na mboka na biso, tala mama. Mwwey, ce qui n'est pas le baki, ba wey ba yo kaka. Est-ce que mwwey ozane sengo? Si ma yakoufa na ye bo sundoli, mwasi na ye bo sundoli, atabana. Baza makila na bino bo sundola bango. Siko mama de bo fanda aba ya koloba te po na lupango. Ba ya koloba po na lupango. Ba koma koloba siko yo po ba teleme la penja awa. Atema teme ba loba pembeni pembeni. Ba bi foto kabola lupango bango ba teka na ndenge na bango biso peto chika na ndamu na biso. De ba lobi lango. Papa tanga kufa ki mo atika ki ona mwana suka za ki na ajne. Mwana suka nanga. Mwana suka nanga za 20 ans. Donc papa a couffé qui a zaki na âge ba 18 ans.
Ok, papa a bien coupé en 2012. Ok, bon, comprendre, maman, pas colis, moi, difficulté, puis j'ai à calcul, parce que moi, on a ce qu'on a 20 ans, mais papa fait en 2012. Donc, papa, parce que qui est dans moi, on a qui est mineur, on a qui est âgé assez, mais ma famille, ma soudoli, à cause pour maman, j'ai colo mon côté dans le bango. Bah, comment peut même commencer pour battre le pan, papa, pour ta tournée qui n'a été, à tournée qui était pour la makoki, et Zala qui était. Ah, passe dans le monde au Congo. Pour la maman, veuve, au bout d'un peu, on a la misala pesate. Malgré tout, on a besoin de l'âge, mais misala paye et ça n'a pas été. Les mamans, les licacas, les micro-production, mais ça n'a pas été. Tantine Suzanne, moi aussi, papa Michaud, depuis Allemagne. Maman mouté maman là maman mais ça n'a qu'au sunga tout sunga maman veuve aléli aléli les micros après je suis coproduction en commerce néo et ça là qu'est 5000 francs 2.5 dollars y'a mapa pour qu'y ait un moyen à qu'au sunga libota étant que maman maman c'est quoi ah bah ça là andé ni n'est pas bah facture à maï à courant bah ça là andé que micro le quoi maï na ni bah pompe na écoutité toto kaka bidon moko 100 francs bidon moko 100 francs bon pour la courant Kulana le pays côté bisoté, bâtir ba poto ka siko, kulana côté. Ok, parce que babilo ko wana pe nyoko la ka facture, ya mai ya courant, ndenge papa zate, ba na pe bazo salate, ba commerce pe ka keba keba, maman on sala commerce, ils en a 2.5 dollars, bazo souffrir, les excuses na bana, fanyo mobali pe sundo la ye. Donc, et puis si vraiment passe, et puis si passe, to kota na kata nda kuto mona nda kwa maman. Maman fait photo au côté la lelo na mikwa sa chiko production maman na bosse ni kombo kombo susu nani komo na nga mabasala mabasala to kota na ndaku na ndaku ya maman po biso na kati ya mikwa chiko production tant to laksa rabino to linga ko laksa ba réalité lo lenga nini mutazo le kisa vi na ye lo lenga nini mutazo le kisa vi na ye na mkoleton ke maman veve o papa kufa ba famille ya papa ba sundola entreprise papa bande ko sala za équipe na salaire té bakunda kaka papa mais bazon la bango charge à maman VFT belle famille pe boyaye le quoi baza ba to ko le mokote ndé maman expliqué papa bala ki en équateur en a na Kinshasa des belle famille ba sundola ki to ko tan kati merci seigneur parce que yo pesi makanisi et pas Bande ko balandi atoza na kati ndako ya mama basala veuve o papa kufa depuis 2012 atike na bana 8 belle famille sundola ye papa zakine ko sala na entreprise ya bande ko mema corbia mais bakunda kaka papa bazola bango charge ya mama veuve te mama pika kama commerce ne ya mapa a ganya kaka ka asala ra mapa na 5000 francs na fin du mois de ma pizza la bafuta na fin du mois gagnera 10 dollars nde mama zo souffrir le nemi kwa chikopuzi pina mo moni ndako to moni kutata kiti zate mbe tukaka moko nde mama bisika papa tika ke a na bana 8 do epesi vraiment pasi mama nenge papa bala kio na equateur kuna a bande ko bazate bande ko na nga bazali me bayamba charge na nga ite na vanda ka nga na bana kaka papa bocho na mama bocho batikala kuna na equateur mama na nga na papa na nga bakufa ana kisasa tuzana papa le kinangai papa le kinangai kipama kamu nangai te bo bande kuno bota mna baoni bota bande kunanga balandanga ana kisasa mibale baye kukufa bango nyoso mibale daso totali bende bo bota mna libota ana kisasa za kayomo na za kangai moko na zalanga na mututi ok eza pesi vraiment pasi mama a pena kisasa nde baboti za kayemoko belle famille oyo kwaki kokomata famille na ye bango pe baboyi po aza mute kwate bango baza bato bandundu bakoma kutu komenanse po baluka bateka lopango oyo alors que papa akutongaki kutu te vi musala bande kosala ebande na kosimba te rezimatika ki bonka na lopango me na ndako pe ya tol bino mobomoni ah toza na kati ya ndako ya mama basala veve ya bana 8 papa kufa depuis 2012 bana pe misala ezate bakata pe ba classe mutakoza na opportunité ke luka musala tamusu na compagnie soki aza na papier mais bon baza na bango pe na papier te bakata ki pe ba classe tant papa kufi pour mbongo pe ezaki nango te pepesi bino merci mingi bino ba bolanda ki biso na micro na biso ya chiko production to komo koma na biso na suka mama to komi na suka émission lilobano ya suka lilobananga suka ka bosu ngai nazo kokana ngai te
na vanda kabu na mona la nyoka mama kasi ebongi bo sungangai. Merci maman Lelili Sungi, maman Lelili Sungi, bato amawa bino moko bomoni, maman Timba. Moi c'est papa José, yo mesana ko sunga evre oyo ya ko sunga ba maman veuve na orphelin, maman Lelili bino momoni na kati andaku ya maman Basala papa kufa depuis 2012. Compagnie papa bande ko sala ba sunga te bazwa ka charge ya matanga. Belle famille pe ya mama baboya na bango ye po ya za Equateur bon baza na bandundu baboya ye mama tikala kana bana ye wit ndazo bunda na commerce ne ya mapa to comme na biso na suka to clôturer mission na biso kana kati anda kwa mama Basala bino mbo moni to comme na biso na suka na sovu no famille ya lelo wana to pesi merci mingi na mama mokondi mama chef mama joli aza representant na biso to pesi pe merci mingi na conservateur na les conservateurs ya émission ou ya sovu no famille chico production to pesi ombo de la Souza, tout beau sanité maman Aimée Cardozo, tout beau sanité Yaya Baleki, tout beau sanité Melchi, bébé Chikona, bébé Aimé, tout peu si bien en beauté Mingi, tout peu si bébé Richesse, place à Zambo te Belé, caméraman Abiso le pro, oazo, son abiso na moussala, ou pète bino bozo ba image, place n'yos tout beauza, tout peu si merci Mingi Pembo te Belé, tout comme n'abiso à Souka, voilà tout mon anime balassima, le cola mon messe en magazine, n'abiso à sauver nos familles. Bye. Seigneur, parce que yo pessi, ma canici et pas. Merci Seigneur, parce que yo pessi, ma canici et pas. Et le coe le qui m'entouille, Kosunga baninga na mokili ezateo. Kosunga baninga, isala kae lo komalam. La fondation, y'a papa Chikonza, mais y'a pambola bino. Bon, qu'on passe Kosunga baninga, mon sousou katina mpasi. Y'a ngonde motu ya yi. So kinzambe ya pamboli yo, kanisa mpe babola oyo bazanga ye. Lokola papa Chiko, ako kanisa ba ye bazanga. Tikanzambe ya pambola bino, na fondation na yo mobimba. Elokola ki motu ya Kosunga bandeko na mokili ezate. Zala na mawa ya baninga, izali eloko malamu. Zambe ya kokanisela bino, fondation Chiko. Ozali kosala ye komama na makomi kotika te ata mabakuba ini bakoya kobakaka kobanzambe ya kopambola bino papa Chiko kolimba te kotika te kolimba te kotika te kobana kosala malamu Zambe ya kokanisela yo. Ezana bato mususu lelo na sina moyi. Lokola zana mbongo, lokola zana nyoso na sina moyi. Kila koma konyoko la bato bazanga. Kiti moko tema joli na balon fanda rana mabele na chasse. Ya mwana loba kataba na nyoso bazaka na balabala. Tu bato nyoso bazanga. Uyebi ba fami ba utate. Uyebi te loko nino kome la pango. Mingi bazala pe na mbongo. Me papa kufa bana yoba koma na balabala. Merci papa Chiko. Mingi bazala kana ba mwayen. Papa Chiko, ayo peso eponge. Keba ndeko nangai. Tango mati, tala wape ba ubaza nasi. Fondation papa Chiko, bayo tike lo, eloka basani. Kosunga baninga. Na bata basani na mabene na tani saki, nilo nga kumo chango na kata ya. Ya, etanjele ya basani, nilo na komi. Nzamba bate na ye papa Chiko, abate la peba majoli, ba onyoso, ya ba kone nyoso, ba onyoso. Fondation papa Chiko, ikite yo tike la, mesa. François papa Chiko, il y a carton, il y a tomate. Mana fomolaka. Mana fomolaka. Merci Zambé, colonne. Merci Yoshua, Yosolanga.
merci papa. Nini. Maman lobi, elle m'a volé à ma tembele. Et ça m'a foutu. Mais grâce à papa Chico, à qui on a sauté dans un zambé à Pambola. Amen. Merci maman. Merci maman. Maman, je suis là. Donc, il y a quitté ce qu'on a. Les 25 ans, il y a quitté ce qu'on a. Il y a eu un moment de sauce, on a l'autre dans Zambé, à Pambola, à Pambola, au Penza. Amen. La toile est embaillée. Merci. Papa, ya bana ebele, papa Chico, papa Chico, papa Chico, fondation papa Chico. A Dieu soit la gloire, à Dieu soit la gloire. Zambéranga, Pessa et Maïele, Bakissa, intelligence et sagesse, Pona Kokamba, Banana Yoé, Na vision yo Pessi, Kolonanga. La fondation Pessier, oh oh,
pesa ye maele ya kokamba bangoe. Bakisela ye mikolo awa na sena moi. Bakisela ye mikolo na sena moi. Kunela ye bikolo. Nalo ba normalement pona batu nyosu. Nenga tuza bui, nani o na mboka na biso. Aibite ke nzala izala. Aibite ke tofiko na nzala. Bon, to bala to bota maishi nga nasega mobutu. Tilelo, na tila wa mwa na mba istuwa koyo na banzirati. Po pase zaka leo, te pase bane bala kongbuma, mobutu u tilelo. Bon, mutu lo wa mutu yo papa o shiko fondaja ya production. Azwili kanisi. Po bata ba oba sana ba mboka mikili. Ba mindele, ba nani ba kula biso mawa. Nendo viva kana nzala na biso ana kikwe ba kongo. Mutu wa za viva kana kota wa mindele. Alors ma maman tu vois tout, son coup d'arrivée n'a pas été belé, son arrivée n'a pas été belé. Alors ça ma maman tu le mineni. Alors quand la vie raisonnement, il repasse à Batunan, à Tamikati, là pour te porter au dehors les garanties là, on a la passager. Merci la vie qu'on peut l'engager pour te porter. C'est un hasard distribué, n'a qu'ici n'a rien. Et on a le bâton à papa ok, à Dieu soit la gloire en dernier, bah comme bien mal habillé. Et là on a voir ça n'a rien au bain moi ici. Ok, c'est ça. Dans notre église, Christ sans frontières, papa Chico. Vous allez voir dans les images, il est en train de nous demander l'aide parce qu'il voit qu'il ne peut pas aider ses enfants seuls parce qu'il n'est pas un millionnaire. Il n'a pas un travail qui nous donne 5000 euros par an. C'est pourquoi il a besoin de nos aides. Nous qui sommes ses frères. Nous qui sommes sa famille, commençons d'abord dans notre église. Avant que les autres d'ailleurs puissent lui venir en aide, nous d'abord commençons à aider notre frère, notre bien-aimé, notre papa. Aidons-les. Il ne demande pas trop, ne fiche que 2 euros. Écris bien les numéros de compte. Commence à faire les virements chaque mois. 2 euros, 3 euros. 5 euros. Ça, c'est l'autre. En tout cas, tu as aidé l'initiative pour aider les gens qui ont été en orphelin dans le Mboka, dans le Congo. Moins 1 euro, moins 2 euros, 5 euros, les gens qui ont été bien. Ils ont été bien. Ils ont été vraiment bien. Ils ont été bien. Ils ont été bien. Ils ont été orphelins. En tout cas, si tu as eu une situation en Mboka, orphelin, chez Gewazé Bélé, tout ça. Donc, l'initiative, en tout cas, ils ont vraiment mal à nous aider. Donc, action en tout cas, pour soutenir. Donc, c'est ça. Je suis un peu plus de temps que je suis un peu plus de futilité. Je suis un peu plus de temps. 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 Je matériel un peu plus de temps. Je suis un peu plus de temps. Je suis un peu plus de temps. Parce que total, à mon niveau, je suis un peu plus de niveau organisation, niveau ONG, niveau Tamboura. Je suis vraiment soutien à eux. Ils ont une opacité, ils ont une soutenabilité. Ils ont vraiment tant à soutenir l'initiative pour le Cambo à Chico Production. C'est un homme sérieux, c'est un homme OAT, ma remise en main, en marche, pour ma remise en bien, pour mon félin, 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 en tout cas, je suis Chico Production, pour Chico Production. Azon zo pina makambo serie abuni so makambo yono pesa ene ono te na zo bonjo na bulu nzambe pesa ene ono eza avantage pona bana ngo tuti na Afrika nzamba pamara bi c'est bien pour fini no mbote na kombo na Yesu Kristo tuza ba kufika ki tout ça l'appel na mutunyo so toza na bonne foi pona kuya kutia luboko na ikanisun de bazui Chico Production azana fondation asali nzela fondation wana bana oyo ba oufé la baboti bana oyo badaki abandonné na ri mais nanzela yandeko oyo mukia azali kozwa azali kokende ko pesa bana na mwalipa pesa mwa bana wana tamo susu mwa espoir moko na deni alors yango zo ko singa vraiment na batinus to bana na bonne foi baya oui bah ça la montre mais malamu ya kusunga parce que na yemo kwa kuhikita kusala musala wana bisomo tumo na rande tuza na famille kama sio kuzana bana mi ba lemi sato mais tumo na kile mbomo tuzo za meza kwa insuffisant mais na zelande kwa azabu na bonne foi malgré que oyo yaza kuzwa zoko kama même pa na famille na imepansi na bandeko yo na bana oyo
bazangi baboti na bana oyo bazaki délaissé lobby na balabala mais a trouvé esika pona kotia bango alors tous ko senga que tous ça l'appel na mutu surtout kwa ko komona na 1 franc 1 dollar kwa ko komona na 2 francs donc selon possibilité donc où nous avons pu toucher, nous avons pu toucher dans mon thème, d'autres aussi nous avons vu que l'aide Nabino et Ali les bienvenus dans la fondation de la Chico Production. Nous avons dit que nous avons vu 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 que Améli moi maï donc li bon de li na ye toka mo kolona yo na ndenge le ki malamu ça veut dire que za li porte oyo biso to fongoli côté nzambe a pambola biso na zela wana nzambe pa ko pambola biso ko pambola pe mabota na biso alors il est temps que ya poya ko pesa na maboko ya kusunga parce que ezali etinda nzambe pa biso to sunga na biso na kombola biso Ko s'abonner na yo et ça la biso bien. Ko s'abonner na yo et ça ko baksa un fond pour ba orphelin ba liata lipa.